Mais il faut voter l'aéroport, on a vu ça en Guinée, qui inondé par la population. Depuis 17 heures. Et tout le monde, on le bat qui a vu son nom sur l'aéroport. Et ça qui bien pour la population. Mais ça m'a bien pour la sécurité. Parce que tu y invité, quand il y a battu, on a banani la zalaki. Mais façon, on a la sécurité, zalaki. Attention que c'est qui? C'est que Olinga Gomi Monaka suspect. Attention qu'on Kangelo, Olinga Gomi Monaka suspect. C'est qu'il fallait qu'on nous positionne. Où sont les chefs de côté, ma bonne la poche. Il est pas vivant. Viva! Pour yo quand dengen zamba zo londi sabiso. Et tant que chef abimi. Plus de 90 dip. Pasali sécurité à 4. Dip moko na 4 ya chef de l'état. Moko kuna moko. Chef de combat liboso, chef de combat nasi. Ba dip nyonso, o chef otambola kana polele, ba portière nyonso zai polele. Chikata masa sezo tambola na makadam. Akitia oti 24 nini Triomphal akeinga. Et ya sol kobongisa kibongo. Sikoyo lelo yo azawadi. Soni eze kwa banani abango. Molongi azalaka deja na kobota. Soki lelo za bende. Ezaka na kobota na yonde oza komoni ata balobaka mwana azala kindo. Kindo twana c'est l'esprit homme kobota na yeba na ke age moko boya kozwa kindo. Et soki obota mi muto kosimba mbongo. Yeba kaka mbonga soki ekoki. Ekozala na effort moko te okosala. Ya fache se ekoki. Oh nyonso bino bokosala ekozala ze. Zero. Ekozala ze. Zero. Beta moko pona moko mboka. Mokonzi na kati ya mboka na ye. Ozoyebisa tour de contrôle bosibo kati babiloko ya lokuta. Tenwa kitate. Papa, yo sio mona ba avion. Oh le chef de l'état tambola nango. Na Kasai, akei komata avion bazobenga mabaya. Akei komata avion mabaya. Sans risque alobinga ina zo tambola place nous. Kaka ondo kopimela ye. Yango ndie faut kozala na président combat. Combattant. Il faut kozala na président combattant. Yango ndie bomona ke kitaki na ki combattant. Aye, beta moko pona bino moto. Le chef de l'état français, il combattant. Makila na ye ki combattant des salariés. Yango pe na kati ya courage nzamba zalaka na sima. Soko za na courage nzamba ko zala te. La courage ya mo. Tala kiti avant na minute aussi ko ba dénonciation comme plus de 40 conseillers la chef de l'état. 13 députés. 18 généraux. La minute où on a kati ya kolokota. Mais oh yonga ina zo senga na chef de l'état. Mutu nyonso abundisaka pouvoir abundisaka peuple ko congolais. Mais là ya makila. Mutu nyonso abundisaka pouvoir abundisaka peuple ko congolais. Il faut comme la yema makila. Biso tozoluka stabilité ya mboka. Mais bango bazo déranger biso. Bandeko. Vous avez besoin distrait. Et l'autre, il y a des il faut vendre vos canissas. Quand on a Congolais, il faut ça les macaques. Il y a des conséquences à coup d'État. Les conséquences à coup d'État dans mon pays. Dans mon pays, le peuple congolais va venir présent à Bango. Exactement. Sangwe Tambo, l'aéroport, inondé. Si on se fait ça, c'est Simba. À Tongo, il y a président à coup d'État. Autant de peuple batala no conséquence ils sont dans bango c'est que tolinga tous dans le désert oh tati na biso bato master bazabe ebele pour ba mona ka biso na hôtel makana ba parlement neti bato baza ba civil eza na bato basala ba mabe ebele eza na bato bayeba ko beta master ko leka na mulu et yo ta mozo ni ko sa yango na zalo bele déjà mokonzi ya mboka avertir batuana ba combattant basa batu pamba te biso to ça peut ba militaire déjà comme bandana to si position na biso garder du temps ça ce sont des bêtises il faut voir quand pour na koyeba des conséquences ni na keya na ina yo to ni na to kuta batu bazo lo ben non il fallait écouter ça il fallait que ça les mabou est-ce que ça y a des conséquences.
yo oya na ville oya kotelema ou bien oya koteka eloko kaka bato ya moto na époque ya Joseph Kabila ngoyi kasanji afundaka bango na Lubumbashi bato baza na information ayo bayebi afunda bango mpo na nini aloba bato wana baza bato ya minduku akosa mpe te kati na bango ebele baza ndenge wana yo oya kosakana na pouvoir oyo bato ya moto bamoneli mpasi et après oyo ovanda olobaka ngai naza général yavo et ce général le jeudi avant chef de l'état voyagé baza na ye na réunion bavandi bazosolo basololi nini basolo ya sécurité mpe azose oyo azoboma yo aza nde oyo aza pembeni oyo azoboma nde aza pembeni na yo chef longola confiance na bato wana longola confiance na bato wana biliaki bisali nini même les conseillers azotanga bango na likoko ya coup d'état et j'ai toujours analysé ces choses nalobaka bato oyo baza na kati ya kosala lelo oyo ifo tosala na bino analyse idps a combattu pour le pouvoir idps apesi chef de l'état pouvoir mais banani baentouré siko chef de l'état l'ensemblement ya union sacrée abotoli biso chef de l'état mais boza na distraction tozalaki na bidi ya kopesa chef de l'état majorité na 2020 presque tokopesa ye lisusu avec union sacrée entouré toujours FCC bis bakei koentouré chef de l'état sikoyo ntango bati ya kobima na 2023 na elongi ya chef de l'état bakovote badepute na ye te bozomona ndenge babwakisi biso baentouré chef de l'état bozomona amipesi na baposte oyo président ya union sacrée oyo porte parole ya union sacrée bazwi chef de l'état batie na centre e soki biso bakombata tozala ya miso kofongwama te parmi babiloko ezosalela baponi bazali parmi babiloko ezosalela batona bazali mais chef de l'état fongolami miso fongolami miso idps place na eza wapi na kati ya réunion ya union sacrée yebisa ngai bazo-invité Augustin Kaboui azokende tanke ki c'est lui le propriétaire ya pouvoir Augustin Kaboui mais ntango azokende tanke membre mais ndako na yo moko bakoma okonza yo mpe ozoyeba kabe yo kaboko c'est que place bazozwa décision okosala mpe oza te okoyeba te union sacrée ya mwana biti na bango eza nde torate majorité na 2020 abimisi sikoyo okomona mende abimisi nga naza moto ya union sacrée avec faci bati abimisi elo avec faci mutu tela abimisi yo ntango okoya na idps avec étouffement politique et étouffement économique okozanga discours ya koloba obimi boye député idps alongo fome kopesa ta bati bato ya nsala bato ya boye il faut tofongola miso idps viva il faut boyeba ke lelo oyo avec la politique de Faci Béton akomisi Kabila faible akomisi Moïse faible akomisi bato nyonso tokotanga na oyo lelo aza puku faible po déjà tozi mutu mosusu asika komona ye puku po répondre te tozi mutu asika komona ye puku ata kokamwa presse bomisaka presse asalaka nini ebomisaka tala conséquence lelo soki tobandisi kokolandela mutu na mutu na ndako akozwama te mpe akozwama te azozwama presse agitation politique et manque ya maîtrise politique yango naloba lelo ata soki lelo oyo ozalaki na idps soki osilisi koyekola te koloba te kosoyebi soki osilisi koyekola te koloba te koyebi tanga tala baerreur dans moins de 2 semaines. Papa, je vais faire ceci. Papa, je vais faire ceci. Et non, une courte joie. En bref, des Français à Soukayangouane. Une courte joie. Mais est-ce que tu zongi? Est-ce que tu zongi? On a une courte joie. Hier ou bien biso? Il est presse. Attention qui va te battre. Il bengi sécurité, secrétaire le plus puissant.
lobi soko trahir IDPS bato nyonso bula mwisi yoza beta maboko mpona bino moto c'est ça l'IDPS bandeko na biso bakendaki mozole ndeko moko akei azolela na mozole ka ndenge mokolo le premier wana aleli ete bona video etamboli bainterpele eke oleli na mozole mpo na nini est-ce que oza sirke bato oyo bakangi mutu wana baza basoda oyo baza na idéologie ya peuple congolais bainterpele mutu asambi alobi nini alobi no ngai ntango nazokanisa litonga nasala nde namoni papa akufi nazolela siko likambo nini nakosala est-ce que vous ne connaissez pas que l'IDPS c'est un esprit et Tshisekedi présentement à savoir eza esprit ntango ovandaka agitation ozalaka nango na détermination c'est l'esprit et cet esprit là c'est quel Tshisekedi ovandaka yo moko nani atindaka yo ke ozolibango bamba na mutu nani ayebisaka oke soki gaz ezoya otelema mpona koyebisa bango bokosi c'est l'esprit de l'IDPS et cet esprit là ebomisa bato ebele bakufa etango yo ozoya na likopa ya mabe nsima ya IDPS okokweyaka na mai IDPS eza ebale munene oyo ata bote koleka te soki olingi oleka wana ifo kanga kombo ya jésus christ na loboko po otambola na ye elongo ekombo ya jésus christ eza kombo ya echanti soki otamboli na yango te okokoka te oyeka ngulungulu et non le chef de l'état ne va pas descendre yo nani olengisa Fachibe olengisa Fachibe akolenga te okolenga te même présentement à côté de lui Tshisekedi akitaki déjà alobaki non mwana nazopesa courage yebisa pilote akitisi avion mpe pilote akitisi avion na nko est-ce que incendie esalemi accident esalemi toza na faci te obetele maboko makasi et non rester osikala botala télévision RTNC avec quelle promesse satanique biso bakongole tolele yo ozolaka biso te botikala botala RTNC ikopa mekende otala RTNC yango mokulu yango lende ntina minda nyonso akokata yakokota kasi yakokota sikoyo kozombuma na nzoto toza na bango la politique basalaka coup d'état na mboka oyo peuple nasaleli président wana okomesi mais mboka oyo peuple chaque jour olandaka badéclaration mosusu ata soki toza na nzala me faci azala kaka wana oyebaka yango te c'est le peuple congolais okanisi eza brazzaville nde alobaka bongo c'est le peuple congolais siko avec cette détermination yo ya kolobaka na kosala coup d'état avec quelle population alingaki etikala oyo désert alingaki bakoka kutu te osala coup d'état na RDC bifo boyeba na bato wana bamikosa na ata baeuropéen oyo bazomanipule bato kikaya Bill Karudi azotwite alobi kone la RDC ne sera pas épargnée. Est-ce que vous avez pas le RDC eza vaste eza continent mobimba eza pays te bazosala coup d'état na bapays ya mike oyo population baza neti kombe oya tedo la RDC ne sera pas épargnée. C'est que nazoyebisa bino ke yese toza na bato mosusu baza bakongole te pour ça de la déclaration à bongo UDPS viva la politique ya Faci beto lelo effaiblir bato nyonso epo na ngai lelo oyo tala soki okutani na beto kotuta mbanga na beto soki okutani na beto kotuta yango nde baza bango kande eza nini condition na présence ya baaméricain. Nous sommes venus signer 4 accords avec le chef de l'État, comme nous avons vu qu'il a la volonté. La sa guerre na Est, mais tout sécuriser biloko na ba carrière minier. Oh, ba européen ba tali ba lobi non, to raté nyo. Il faut to banga makambo coup d'État. Auto le Seigneur lobi non. Pour na kosa l'élection, il faut ba critère na pesi o boko ki se langa gouvernement RDC. Pour na sa élection. Totali bo insécurité pour na identifier ba. Est-ce qu'on a si avec l'insécurité aux en Est? C'est une abotinda batou ou bien babotinda batou on a identifié. Batali balobi non. Kabalo ya batou. Ezaki o biso tozaki nango pona okende na glissement, tokende na dialogue. Américain batelemeli Faci balobi non. Dialogue ko bomamboka.
tokende na bango ka bongo ti faci aloni makelele esili boyokaka susu likambo ya dialo atikali na mai avec Fayoul akei kosala lobinga ya $17,000 na États-Unis Katumbi akende asala 450 millions de dollars arata mais kasi yo ozokende na 17 millions okokoka kasi nayebisa bino ke soko okoti na maison blanche okokuta mutu ombodikembe na po soko okei na maison blanche okokuta mutu ombodikembe na po yaka oleka kasi soko okolekela na se ya makolo soko okoleka wapi quand papa Tshisekedi formé abanda kokosa biso bato ebele batikala non papa ne nous a pas promis que Félix aza politicien est-ce que mutu oyebaka ke mwana oza na elakelami malamu akodenonse ye nyonso elo soko otali free ya malamu na kati ya ndako na yo yango nde okombaka malamu okokosa ye mwana oyo lokuta burik c'est une façon koprotéger ye parce que lorsque vous chantez mwana nango aza étoile mwana nango aza étoile vous l'exposez mwana wana lelo toza na bana bapoliticien ebele se boyebaka bango oyebi mpo na nini babombaka bango mpo mokolo mosusu okozala oso oyebi ke mwana aza mwana motu bo oye oetufe ye obomi ye mpona kobemsele carrière na promesse oyo asa amoniki eza kati ya mwana on a formé Tshisekedi et aujourd'hui présentement il est venu aye na kati ya pouvoir azolakisa comme s'il est faible azolakisa comme si aza motu moko ayebi rien mais botala barenversement politique et bato ebele bazomwikumisa mpona kobima na batitre ya renversement et moi je vous ai aidé ya korenverse majorité idéologie eza ya nani idéologie eza ya Tshisekedi te apesi yo mission kende okontakte badepute osala boye tolingi tozwa majorité lokola yo abimi na télévision olobi c'est moi nde na aide bino mpona boye non oloba grâce à moi non grâce à moi tolandi yo nde na télévision lelo soki lelo mboka échoué ese bakotuna grâce à toi bien grâce à Faci Beto c'est-à-dire nyonso yo okosala eza na kombo ya Faci Beto ozala na courage te ozorépondre te nayebisaki bino ke toza toza touti bitumba touti olonga molongi ntango autaka bitumba atantaka bakataka motu makili esali nini nauti explike bino ke bozotelema boyebi te qu'est-ce qui vient de se passer dans notre pays e soki esimbaka ngai na yo tolinga tokutana te comme nous sommes des vainqueurs kendo kata ta soso motu olia kendo kata ta soso motu ovandi kaka boyenge non c'est déjà passé vous ne connaissez pas ka lourdeur ya likambo elinga te esalemika kati yango mais avec grâce à Jésus-Christ oyo Faci Beto akenda na stade alobaki ngai kombo na mboka oyo napesi yango kombo Jésus alobaki napesi RDC kombo Jésus ozorépondre te mpo na nini ozala chocho te baparlementaire bazalaka boye te sibaso oyo balobi sikoyo te tokende marche mpo lelo efalaki tomanifeste mpona kolakisa biso te toza mécontent na likambo oyo communauté internationale elingi esala nini ofandi pambo ese boyebi deja ke na baprovince nyonso basi basali yango lobi na kana ngezelaki numbelu bino oyo bofandi kaka soki boyoki na 10e kuna bakosi bino ete bakombata bazobunda kombata kobunda nini kombata azomanifeste ke aboyi eloko communauté internationale azobusala ne soyez pas distraits mes frères nous avons lutté avec vous ensemble mais tonike na bino botala sikoyo na uto expliquer bino ke botala babwakisi biso union sacrée entourée chef de l'État la majorité que nous cherchons en 2023 est-ce que tokozwa yango tofongola miso bakaboli baposte lelo moto ya UDPS oza ozolela ntango ozolela wana eza mpona ni présentement omangola majorité pasi oyo biso tozosouffrir na bino eza mpona 500 personnes qui sont les députés nationaux nakosi yango prise de décision ya mwana pasi oyo lelo ozoloba ye ministre ya économie lelo tobima na ministre ya FCC tobima na ministre ya boye ya ensemble eza parce que tozangaki majorité mais lokola tozangi majorité tokei na partage ya gato na boyo bazalaki na majorité conséquence wana eyela biso lisusu te na minute oyo bakomi utilize biso kaka na badivision na UDPS oyo protel bazodivize biso est-ce que oyo bazodivize biso eza objectif na biso objectif na biso na 2023 eza kopesa Faci majorité me tokopesa majorité na ndenge nini
il faut nam to fongola miso pona koyeba nana za pembeni na aye yango nde nazosaka muku antombola beton fongola mi miso fongola mi miso ata courage mobali na yebi bien ke sima makambo ebele oyo utosala na Kasai yango nde lelo olati poso encore culturel et mandat moko, il y a violence faite à la femme. Il ne peut se vivre. Mais faut en tant que moi, na yakonde et tseke du amulu. Azindangate salinini. À comprendre la réalité. A bengi banama inyoso. Na minute oyo. Guerre oyo ba imposer biso na kati ya Afrique. Batu bazali à la base ya guerre oyo. Pour la copier ba minéraux na biso. Et ça Belgique na France. Il ne peut se vivre. Si est comme guerre non, il y a une grande puissance, il y a un contrôle de l'Afrique. Bomoni Vladimir Poutine, il y a Canada, notre président chinois Xi Jinping, mais il va se réconcilier. Nini ezali na sewa wana. Tozo kende siko tout droit au but. Objectif, il y a coup d'état et à la Kini. Et on a plusieurs anciens ministres, plusieurs officiers, Oyo Bazali cité na kati ya rapport, ya mamping te, mais rapport ya ONU. Batouana bateka ba minéraux ya RDC abusivement. Batouana bateka uranium na biso abusivement. Il ne peut se vivre. Et puis tu Bazali côté Kayango, babandaki ko respecter règle na ba principe te. Si quand on a battu yango net iranien battu yango abusivement et ça dit danger permanent pour na mokili pour na monde parce que ba arme chimique qui nyonso oyo babeta na ba Syrie oyo babeta na Irak ba fabriquer yango na iranium ya République démocratique du Congo si quand awa makambo ekomi ndongo place nini toloba te na réunion na bango oyo bakotaki babengisaki Ami Sitango fort boyebi bien Ami Sitango fort Fachi azongisaki ye na kati ya biro alobi yo okomi chargé ya makambo donc oza inspecteur ya FARDC information nyonso actualité nyonso oyo etali administration ya FARDC okobanda kopesa ngai rapport ande nani a alerté na coup d'état na kati ya RDC mutu ya liboso alerté ezali général Ami Sitango parce que aaki na badossier ebele Fachi alobi naza capable ya kobatela yo mais à condition que oyebisanga réseau ebandaki kofonctionne lolenge nini est-ce que boyebi keno awa na RDC toaki na des chefs d'état-major moko na Rwanda moko na Uganda, moko na Burundi, pardon, moko na Rwanda, moko na Burundi. Baki na ba représentant na bango awa. Boyokaki dernièrement awa, bote ba M23 basali incursion na RDC. Général Tumbo oyo a déposé ki minduki, basali lisusu déclaration ya bakatakatanga. Projet na bango, kaba na bango ezalaki ni Fachi alakisi bango ke ansa iyo mwana ya nkoi. Po mwana ya nkoi azali ko kabani na bango oyo bapreparaki bacomprendre ke Tshisekedi azali mwana mboka moyen ateka mboka ezali il faut sikoyo kodeklase ye biso bapaya tozala na contrôle ya mboka UDPS viva baconversation na bango nyonso capté par service stratégique ya Mossad. Kabale ezalaki ndenge nini? Des fois tchake na Éthiopie. Bango ba décréter état d'urgence awa. Ba bloquer RTNC. Ba bloquer aéroport international ya Ngili. Ba bloquer aéroport ya Lubumbashi. Ndolo ba bloquer. Ba frontière nyonso elingaki ezala sous contrôle. Il ne peut se vivre. Après wana généraux, donc chef d'état-major général actuel, il y a mon alingaki abenda masolo.
donc tolingaki tokende na schéma ya 1+4 ye président après mutu alandi ye mutu ya service ya Aner après François Beya après na bapersonnalité mosusu après 3 mois balingaki bakamata pouvoir bapesa yango na bacivile oyo bacivile bamema biso na transition comme ça yo président Poitiers mpo na sécurité na yo yotikalaka na kuna biso communauté internationale tokobatela yo UDPS viva viva toloba te topanza te Poitiers alobinga naza mwana ya nkoi napretaki déjà serment soki mpo na kokufa mpo na kongo na koku ngai nakokita wa eloko ezali tombolo na bokokanga ba UDPS viva Natia moi les amis mwana mama mwana mama mambo maso bili oyo azoloba te mwana mama azali ala na esengo kanambe bayebisi ye awa na Kongo abu naloba nabeta mambo maso bili to soutenir à 100% mokonzi ya mboka yaya nyata UDPS viva l'air bamilitaire balingaki babenda masolo balingi bakamba pendant 3 mois na formule ya 1+4 après wana bakamati pouvoir bapesi yango na civil wana eza ministre ya en fonction naboyi kotanga bakombo na ye mpo na baraison politique UDPS viva l'air balingaki bapesa ye pouvoir ezalaki po ete aorganize baélection dans 3 ans mais na kati ya 3 ans wana des places oyo balingaki basala banalisation ya RDC bakela Fachiber oteye mutu asignaki déjà UDPS viva mais muku ntombolo abombama place moko musika lera akenda États-Unis akota na Capitole detayen kano ebetaka te ezali nini ezali ye moko stratégique réservé na ba-invité de marque ya États-Unis balobi aza 3e africain akota kuna après Barack Obama na Nelson Mandela yebe akei na Vatican na kiti ya pape oyo afandaka papa alobi Tshisekedi yako ofanda protocole alobi peut-être na pape bosali alobi te nga mutu na alobi afanda parce que na ceinture force moko na kati na mutu akosauve Afrique mutu akosauve RDC Félix Antoine Tshisekedi tshilo esikoyo na ozopanza bango lelo ande UDPS viva Fachibe bango nyonso bazwi kindo sikoyo awa alerte na bafrontiere Fachi a convoqué ma président nyonso voisin ya République démocratique du Congo baya awa na RDC tosala évaluation ya accord cadre ya Addis Abeba kaka wonda oyo biso tokoya te Fachi alobi tosi tokiye tombolo lokolo nanga ba UDPS viva Wanda pona nini akini accord cadre ya Addis Abeba mais bango sikoyo na minute oyo Fachi a déclenché guerre boye bakenda niveau ya Arabie Saoudite basignaka partenariat militaire Arabie Saoudite apesa plus de 40 blindés ya ofe déjà mokolo ya lobi yango tuna este oyo koya esala nini sikona bamura wana baka 5000 oyo bainfiltraki déjà basaki awa bapesi bango bateni barécupere déjà oyo na RTNC me Fachi azali ya nzambe UDPS viva le bakomi na nzela ya oyo ebungi bakei koseretrouve na nzela ya ma UDPS viva mutu akosa yo te tisikoyo François Beya nanu asambi alobi nakosamba devant mutu te me nakosamba devant Félix Antoine Tshisekedi tshilo nakoloba ebe bandakala ozalaki wa makila ya bashi ya
bashida makila ya bashida bandeko lozalaki wo bakei oyo babungi nzela bake aéroport babungi nzela batuni bango bino bosa banani o garde républicaine olakisa bakarte ezali te mukwa voiture avec président kite na 01 basali bango surprise na désert na aéroport ya njile atomboli nde misapiliko bafukami na mabe alobi oyo babele ya bato place tozali kochute esalaka bajene politike sikoyo eba na minito oyo ozokande bato wana babengisaki bachef coutumier mpo bachef coutumier mpe baza divise basalaki bafo coutumier ya lubuta sikoyo bakolo kisasa bakolo mabele ezalaka bateke yebe bateke balobi ya chichi azali mwana ya lime te ezali mabele ya bate biso moye to livre mwana na biso moko ezali lelo na minuit suka na sermoni yebe mutu nyonso abandaki kokomplote contre RDC sanction na ye ezali eini il est pas sakufa mukolo ya lobi Fachi azokotisa conseil ya sécurité banani bako participer na ka selo ba réforme ya seni makambo ya élection ya 2023 kosanana tozokende na réforme avant tokende na élection toyeba nanu nani congolais mais kote oyo CPI alobi akomi na posa ya bakrimineli krimineli ya liboso ipolitika na bayeli ye mandat Fachi asinyaka te asali nini alobi CPI kitasala mosala na mais en attendant Kabila na Congo okonyata lisusu te momoni Olive akei koluka fridole yango toloba te topanza te pendant plus de 18 ans yo fridole ya mbongo na mosengi bobenga Kabila médiocre mais lelo mukolo ya lobi bomoni fridole ya mbongo asali déclaration na kati ya kingakati alobi nga fridole ya mbongo naza impressionné na réalisation ya baœuvre ya Olive Lembe na mobali na ye désormais nga na koappuye famille Kabila eza déjà message Olive asimbi nyoka atie nyoka na lita systeme ya Adamu na masumu na bango ekoboma bango nyonso wana ezali mpo na nini leur CPI akoya mpona kokanga bakrimineli nyonso ambongo il faut organiser soulèvement na baéglise catholique nyonso mpo bafidele nyonso baappuye Kabila oyo baarete ete kabala ezali bongo ine pese viva me maloba oyo alobaki yango moko ekangi ye na muno obengaki fami wana bamédiocre sikoyo baliesi yo nini bayini ya Kongo babimi na mpoi ine pese viva ozali awa oza fidèle catholique partout yo oza service ya renseignement ya Fachi mutu akopesa message ya soulèvement benga biso chombo il est peste bifa tout biso nyonso na nzela parce que semaine prochaine tozobanda opération ya bapays nyonso baza batraître contre RDC na baambassade na bango tokokende kuna tokobenga na bango ande tozonga na bamboka na parce que trop c'est trop tozi bapartenaire ya si posa ya bahypocrite tozali na yango lisusu leo tozokende na recensement na identification yeba yango ke élection ekozala organisée na fin 2024 il est peste bifa 2025 tokoyeba président ya RDC ya si
kozala wana ti mokolo bakoorganize mapona tokosala opposition ti mokole ngai na bino lo